Chapeau naya na bato etikeli basi banzoto bavimba baya minene. Toya na baoyo akanisaka keno welengema Werrason na vida mama likambo kokamwe ya kokaramwa ale flechingeta eye le vieux Barabase ya jenga kitambala mama aletombola. Hello, bo s'abonner na Kini Elengi TV. Hello, bo s'abonner na King Elengi TV. Molweni baphulaphuli basekhaya, apha nibukele i-TV yethu, i-channel yethu. Tozawa na Kini Elengi TV. Please subscribe to Kini Elengi TV. Bosabone, bosabone, bopesa litoi vraiment, bopesa litoi, bopesa litoi, boza desi te aye na mabe tokos. Ale moto ya sala banyama ya nso na vide kosala yo te ngembo mais pourquoi yo wela kokima zamba zalo yebi otonga te yo nde mutu na yo ya mbwa libumu na yo ya mpukwe makolo na yo ya libata ngembo yo nyonso nzoto compliqué lipasa bambongo alobi zonga na zamba. Lolampo. Kota. Aza mwa nsima après ntango akongala ya mbe awa. Te akobikita nika awa. Bazalaka kobimaki aflongaka ceinture mpona makambo mingi mingi na kinelengi nafandaki nanga nza baye kobenganga nza nasomba gilete nza nakata maku ebimisi makwa nza nala mwana yambi nza nalambeli tomate ya linza nza nayoki mizika pichumwa nza botika bilobela mwanza na ndako manza nza eza eglize bangu nza pe natiaka pe mabo nza na mbongo ya kwa nza mepasa beti miki. Balobi kini elengi, kini elengi na ndenge ya libanda, me kini nde elengi. Image, masolo, awa eza ba info biso moko tolobi boyoki ete oyo babetaki biso moko toye topeseli makambo mingi mingi na kini elengi. C'est principauté boyika qui parle, qui parle, qui parle. Bolandelaka mingi mingi awa nde makambo bango te awa nde. Ya salut fidèles téléspectateurs, à vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde sur 3W Kin Elengi TV, vraiment ndeka bozalaka ndeka bosabonaka massivement na chaîne na biso vraiment. Lelo toana esengo mingi ya koyambela bino moko ya Wenge Musica, ancien ministre ya ancien musicien ya Wenge Musica Maison Mère oyo abengami na Prince oyo asala ya mingi na Wenge Maison Mère déjà. Réalisateur na biso afongola déjà to yamba ye déjà leader yoyo Prince. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Yeah, sois le bienvenu, welcome. Merci. Nara d'Afrique. Merci vraiment. Mboka Mandela. Ya Mboka Mandela. So. Boni ba séjour no na kati ya Mboka Mandela ezoleka nde. Ouais, séjour ezoleka bien, séjour ezoleka bien tala naza wana na ba lipasa ba mbongo na ba Jimmy baza wana ba Christian Welo bazali donc jezokende bien kasereka kasi ye moko ya kolobela te poison azo azali donc petit Jésus azali donc vraiment Jésus bien. Je venais kende kitoko. Ya merci beaucoup Prince, vraiment tu aimes aussi la mais il est colonel ya Edi. Oyebi ya Edi? Ya Edi nani susu wana? Colonel tala mwa mongo yango biso foto bimisa wana mboka bapaya mais tozobimisa bato moko ya sika. Sika nani wana tanga bato bayebe mbala moko. Colonel Edi, le colonel. Colonel. Kilométrage 00. Oh, ayebi ayebi. Merci beaucoup vraiment colonel Babi mupepe ya sika ma ya sika vraiment ngasu na pesi na maître Ramsès kilo ya Jobu Pai Jenga. Pai Jenga vraiment place ozali vraiment Mohamed Moleka le seigneur de la ville. Hein? Blanchard Mohamed Blanchard Azona oui Mohamed azosola bien. Mohamed vraiment azosolola te Mohamed pena azosolola nayoki lelo kutu donc nde lisolo nde eza nde pena ya fuka fuka kafu kafu donc lelo nde pena donc. Moleka balobi toza wana quoi, toza wana. Christian Welo lelo pena nde makambo. Ok, merci beaucoup. Toyambi oyo la première fois na émission na biso oyo Loba Toyoka. Moi parcours na yo depuis obandi musique, obandi musique wapi nanu? Prince abandi ndule na église, chorale, chorale, chorale. Après naki Angola, Angola nde na bandi obeta mpe na musique ya typique boye oyo bajo wana babengaka musique ya mokili. Musique ya mokili. Bajo wana nzoka bango moko bato ya mokili kuti donc. Ya jete batimeli bango. Basere en crise babatama na baéglise. Amoni bilo mosusu toyembaka kaka na nsima ya Bible, baopublier baninga ata bolobi ke baza bandimi ye. Balinga moko ya bongo. Donc après nakomobeta nanga musique oyo nakomobeta. Après je me suis rencontré avec l'entraîneur du Barcelone, Hugo, le roi de la forêt. Roi de la forêt. Jusqu'à présent je suis là, je voulais pépère parce que talaka bana Igwe. Pa Igo, osali combien des années? Nakoti na 2006, nalongwa na 2010. Après 2 ans et demi naye kozonga susu 2012, 13. Après naye longwa na 2016 ti siko. Donc soki faut kosangisa, je crois 9 à 10 ans comme ça. Ntango okotaki Maison Mère, eloko ya liboso oyo nini, cri nini osalaki ntango le roi de la forêt ayoki yo, vraiment apprécie ke bandima na kati ya Maison Mère? Bon, nga nasala test na Angola, babiloko nabwaka, Igwe ayebana ye te, il est mort. Eka nde moto ezoya nabwaka babiloko lokola ba ale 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 mbrrn eu jamais no paradiso wala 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 ale wala indosokele zindenge kitasa brinca kungiama yele no sabeke were majivele elpodida chapada no miodwe ayoyoyo alemana dança so me deixa aquele nova dança deixa que está a bater. Yango biloko nabeta. Beta na kati ya Maison Mère. Nabeta kutu baplein ebele ebele ebele, mais baile mort mpe ya bangembo zonga. Wana te, wana vraiment place tokovandela su wana. Ale moto yasala banyama ya nso na vide kosala yo te ngembo. Mais pourquoi yo wela kokima zamba zala oyebi otonga te? Yo nde mutu na yo ya mbwa, hey, libumu na yo ya mpukwe, makolo na yo ya libata, ngembo yo nyonso nzoto compliqué. Lipasa bambongo alobi ye zonga na zamba ye basiliza kosala yo. Ngembo wana. Zonga big boss océan alobi bazonga na zamba basisa kosala yo. Maître Kiswaso bongo ye mie le vieux Barabas ya jenga keba na balabala pa ijenga balobi balabala. Donc après wana bamba biloko ebele ebele ebele. Sikoyo ngembo wana, te ntango osala yango toyebake obwakela yango Bill Clinton. Kombo ngembo. Ngembo wana Bill Clinton azongisa mpe otindi ligorodo afinga. Bonga na ligorodo nga prince. Ke bazongiselo ligorodo. Wana bino nde sikoyo. Biso te, toyebi ke ngembo zonga na ndako basisa kosala babeso mpe tindi ligorodo. Sikoyo calcul na bino, calcul na bino bomemaka nde bomemelaka ngai. Otunaka bacri, bacri yango wana kaka ngai nakotisa rumba na animation te. Moko alandi nga susu na idéologie na ngai, ngai nalandaka bato te. Yo so mona ngai so yokanga ngai na bavoix na ngai, bacharme naza na makambo na ngai. So mpe ndenge nasala ndenge oyo bango basala, tosala yango. Me ngai naboya koimiter bato, mpo soso oimiter motu obanda ozalaka toujours nsima na ye. Nasala cri na ngai ya rumba, monde na ngai moko. Lelo bamise ebele na baorchestre ebele beta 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 na bato oyo ozotanga balandalanda. Donc sikoyo. Ok, merci beaucoup. Tozo continuer l'émission na biso Loba Toyoka. Vraiment, lelo oyo osali groupe na yo, lelo oyo prince leader, expert musique. Ça fait combien d'années déjà ovandi na orchestre na yo ke ozo diriger? Quatrième année yango nde tobandi 2020. Combien d'albums? Sans album avec plusieurs titres. J'ai un album que je suis en train de réaliser. Oyo naobimisaka nanga nzembo moko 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 moko, mpo kobimisa album ebele mbala moko, banzembo ebele, faut producteur azala, finance ezala mingi mpona promo. Nga na osalaka na nga loko album na nga parfois eza na 20 nzembo. Après 3 mois nabimisi nzembo moko, navandi nango mwa efunda efunda, bazwi susu, tosilana na biso, tosilana, ebeti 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 ebeti, ata balobi kozabula e ebeti ebeti ebeti, kala te bozozwa suka na mwana, suka na bebe ezoya. Navandi moke susu na featuring na grelia, bozwa su trinka. Par rapport osala featuring na bamasano te ya maison maître, bandeko nyonso ya maison. Na Fabrice, nzembo titre Pardon, uti obima boa na retard nde. Ah non, bon. Net a bozala na wifi ofele. Ya. Ah, wifi eza ntina. À part Fabrigaz. Déplique mpe toyemba Chakalove. Ah, yuyi makambo te nde. Chakalov nayebi yango. Nayebi ya Chakalov. Bamasa mosusu, soki temps emonani nango, namoniki eloko na osala esenga sele yo nasoli na grand mayas te. Eloko esenga fo gogane moto na ntembe azala te. Eloko ezosenga makintosh, eloko ezosenga fo projet na projet ezomonaka eza likambo nanga nasala, nakosala yango na moto boye nde kopesa makambo. Yeah, par rapport à musique mpe ezongi lelo, tozomona bacombattant babebisela bino musique par rapport ya Fally te. Babebisa mpo baboya bobeta musique ekita te. Par rapport baboya musique ekita, lelo Fally aobeta Bercy. Par rapport moi te, par rapport ya Fally azobeta mpe na Zénith te. Par oh, musique ebeta wapi? Maître Gims auti obeta na stade. Te, Maître Gims avandaka na Poto. Yolobi musique ya Congo ekoma kufa. Mais te, Maître Gims ado yo premier eza bato bavandaka. Te, oyo bavandaka na Poto bango babetaka na Yolobi na ngai. Te, prince, tosolola. Oyo bavandaka na Poto. Babeta na Côte d'Ivoire plein na stade. Baloba na Poto, na Afrique bobetaka na bino, na Poto bobetaka. Concert Fally Poto ozolobela wapi? Na Paris kaka. Paris, Belgique. Wana auti obeta Innocent, auti obeta. Europe, bon, Europe. Ah, donc yo Europe, yo oza nango mposa Capuccino, auti obeta na Irlande awa. Na Irlande na salle nini? Bongo yo oza mposa basalle to bamboka? Papa, oyo eyebani déjà ke bamusique ebetaka su na Poto te. Fally alinga fungisa loka Héritier ayaki abetaki, bacombattant baboya. Yo nde moto oloba te, yo nde moto oloba bien te. Bacombattant balingaka susu te baconcert ya bazaïrois ebeta na basalle oyo eza na Paris. Wana nayoki, mais soki musique ebetaka te na Poto, okosi, mpo baboîte nyonso na okota musique ebeta, bacar na bango bacombattant musique eza. Siko musique ebeta, bafeti na bango musique ezobeta. Siko yo ndenge oyeba musique ebeta su te na Poto. Yango tozo te, musique eza concert ebetamaka te. Yo olobi nanga musique ya Congo ezobeta susu te na Poto, yango na kamwe. Oh, nga mona nga kutu yango eleka ntina ba RFI po ntongo. Sikoyo ozolobela bakaka bacombattant tout ya na basede, bamusicien tout bayebi banzembo ya bato tout bango tu. Soki bafeti na bango, problème na bango eza nde bato oyo basoutenaka pouvoir oyo bango balingaka te, balingaka bato wana babeta baconcert esika bango bavandaka te. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Toza ya, merci beaucoup. Tochite déjà na fin ya émission na biso. Loba toyoka. Merci. Natunaki mwa mo mpo na Fally Ipupa. Vie nanga vraiment lifa, bonne chance. Babomelo mpena moto, tala kaka 10 ans bacombattant apia biso ata chaque 10 ans concert moto moko, chaque 10 ans moto moko, chaque 10 ans, mpo ndenge vie nanga zo bokoto boko. Tolere grave. Grave, musique ekozonga te na 2085. Ah vie wana si tokufa kala après musique ezongi. Donc bopia biso ata 10 ans moto moko, 10 ans moto moko, 10 ans moto moko. Ire lokeke pa uti obeta na Olympia. Ah, yo olingi bato ya Poto te, yo olingi bato ya Poto, po ire pa uti obeta na Olympia. Prince Angola mpe, Prince Angola mpe lobi aobeta lelo, abeta chez les champions. Le 14 février lelo. Liba, ah, yo Poto kaka Afrique du Sud te. Afrique du Sud, Héritier dafungola na ndula. Ah mpe ah, mais ah mpe mamongo ya. Ape makambo ezalaki te, bando obeta ndula te. Héritier ayaki ofungola, esilaka te. Héritier moto afungola concert ebeta. Ah, bakomata babongisela biso awa. Baboma moto. Ah, vraiment. Te, lelo ozobeta. Merci vraiment. Bana na ye mpe na kimia na ndo banga me naotambola nanga partout. Vraiment naokuta mpe na bavie yango, conseil kaka ke petit sala musique, nokokota makambo boye te. Yango kaka baconseil baopesa yango mpe biso tokende biso kaka na mambo ya ndule. Jofis grand nganga. Le grand nganga, nayebi te. Nayebi te, nazolela kaka, nazolela. Kasi asala na pleine émission, akotaka Jofis le VW position babinganga sala sala. Sala ngo na ndule, donc erati te, erati te. Sala bikamwisi ya bamélomane balanda biso. Mwa eloko moko ya moke ya sous-sol vraiment obete buja esala elengi. Sous-sol, sous-sol, na sous-sol nini? Ah, il est mort mama, il est mort mama, mwana liboso akima ndako après na yesu wana. Oh, yango nauta kobwaka ti ale moto yasala banyama ya nzone na temps présent na ye na tobina mosamba lele ale supu na tolo mama na ye na ba ale mon chapeau na ye na bato etikeli basi banzoto bavimba baya minene toye na ba oyo akanisaka ke na welengema Werrason na vida mama likambo kokamwe. Iyakokaramwa ale flechingeta eye le vieux Barabase ya Djenga Kitambala mama ale tombola pepa yo mulungudi malembe yo lelo. Vraiment chaîne na biso tokomi na suka chaîne na biso elengi ya Kin Elengi yango vraiment mwa eloko mwa mokie mpona Kin Elengi. Kin Elengi vraiment oyo eza mpona chaîne, hein? Balobi tolanda me botienga lar te na elara te elara kasi se na le te. Balobi Kin Elengi, Kin Elengi na ndenge ya libanda, me kini nde elengi, image, masolo awa eza bainfo. Biso moko tolobi, boyoki ete oyo babetaki biso moko toye topeseli makambo mingi mingi na Kin Elengi. C'est principaux te boyika qui parle, qui parle, qui parle. Bolandelaka mingimingi awa nde makambo bango te awa nde. Ya, merci beaucoup Prince. Tomoni cha na yo vraiment ekangi, cha na yo ekangi vraiment partout na baboîte awa na kati na Afrique du Sud, na Jobourg mobimba, vraiment partout dans le monde cha na yo ekangi vraiment. Prince, osimbi nini? Tosimbeli. Apo innocent eza nango yo. Biso tozosala succès sans nganga, tozosala basuccès mpena sans nganga. Balobi succès sans nganga. Prince d'Angola, namoni mpe kati ya média, joyeux anniv mpo na yo. Biso tozosala basuccès sans nganga na naposa kisi te, mpo deja nazwa kisi na libuma mama. Si tobotama na makambo, Babi bula na nga nde makambo me bozozwa suka na mwana kala te. Biso simba eloko nga mpena naloba yango. Nganga oyo amoni kapesanga kisi mpona succès azwa nango. Biso mpe tosala succès sans nganga. Omo teke emonana eke malemi malembe eza te, eza te mbangu mbangu ya biso pene eza ça vimbe quoi, c'est du levure quoi. Mwa eloko ya sika mwa mokie bayokaka. E tobina nzanza nza, tobina nzanza e nza, navandaki nanga nza, baye kobenganga nza, nasomba gilete nza, nakata maku. Ebimisi makwa nza, nala mwana yambi nza, nalambeli tomate ali nza nza, nayoki misika pichumwa nza, botika bilobela mwanza na ndako manza nza, eza église bangu nza, mpe natiaka mpe mabo nza na mbongo ya kwa nza, mepasa beti miki abeti miki. Bravo pasteur, abeti miki. Vraiment bato bakanisi mwa ebele. Vraiment merci beaucoup na Prince. Vraiment moi mot de la fin na bambote na bastaff oyo balandaka yo partout dans le monde. Biloko ezoya kala te ya générique ezosalama. Bana Sudaf boyoka déjà, donc nza ezoya biloko boye bokoyoka yango. Nabengi so na Jobur okomia wolulino mibale ya Durban ei basi banani wowo basi bandoki, nalobi basi banani yoyo basi bandoki, opesi ye lelo olobi ozangi ya wangani basi bando basi banani eh. Ok, merci beaucoup. Ma trois staff, hein, deux staff bato bo. Wa bambote na nga mingimingi, merci vraiment mpona soutien, merci vraiment mpona soutien. Donc nabosani te bose Kasirika, Kasirika Poison, Maître Kis Faso, nabosani yo te Big Boss Océan. Na ye mei le vieux Barabas ya Jenga mingimingi lisolo ya balabala. Colonel ye di colonel fo tindela nga lien oyo ya Jimmy Belao. Balobi ya kolobela eza ete yo mpe nadone unzu eh? Christian Welo, Christian Welo, Papa Morning Cash ya baniongo te eh? Avec ye me DJ H toke na mopanzi lelo le champion tokutana wana. Nabosani te lisusu lipasa bambongo, lipasa bambongo, papa ozwanga na ndule tout en dolce, lipasa bambongo. Bato bayokaka na sango, biso tovivre nde ya kovivre. Et puis bana mai tout, donc baya ya tout ya Yoville, donc toza wana ensemble quoi. Lelo tokutana wana dimanche na Cape Town, tozala wana boya koyoka biloko ya moto oyo nabombeli bino. Yeah, merci beaucoup Prince. Ebele bayebi kaka ke Prince Nangola azalaka animateur. Bato baya koyoka nini na ndule? Nasala bino ka mwa surprise, eh? Nasala bino nyonso mwa surprise. Ojali nano na motema, ojali kaka na esika ebetisaka ngororo. Liwa eponi moto te, la vie ezali libonza, me tika komilelolelaka yango. Tala ngai oyo moto nalingaka yo. Ntango nalobaki naleki baanimateur nyonso ya Congo na koyemba, à part vie nanga Tutu Kaluji na Al Pacino, que son âme repose un peu. Bolobaka biloba aloba ta sikoyo examen boye, papa tika na ye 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 bolingo na nga, bolingo na nga ye ye ye. Ok, merci beaucoup. C'était votre humble serviteur R Zumbayo. Na Prince vraiment ndenge ezalaka kaka. Napesi merci na bandeko nyonso balandaka ngai Samuel Tabiala, Grand Jésus. Napesi merci na masa na ngai Yannick Wenge, Maître Ramsès Kilo ya Jobourg, Argent Bola na Brésil, Studio Merci Pro, Galia Bosuku, Agence Ereng Business na Paris Kin. Vraiment napesi bandeko nyonso balinga ngai. Restez toujours branchés sur Kin Elengi TV, vous ne serez pas déçus. Bye bye. Ciao. À la prochaine. Boya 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 boya, boyoka chambre, boyoka makambo kwa boyika avec vous. Yeah, merci beaucoup Prince, on est ensemble. Yeah. Donc, yeah, merci beaucoup Prince, vraiment. Hein? Azokende vraiment ndenge ezalaka kaka. Merci beaucoup na maître Ramsès Ekila Bojoboura. Hein, Pai Djenga, Pai Djenga, vraiment merci na bandeko nyonso oyo bozalaka toujours branché Rolanda émission na bino Kin Elengi TV partout dans le monde, place nyonso bozali, vraiment bo s'abonner massivement vraiment na Kin Elengi TV. Vraiment Yannick Wenge confort na ngai, napesi mbote na bandeko nyonso oyo surtout na Jobourg, vraiment maître Ramsès Kilo ya Jobourg, Galia Bosuku, la perle rare, la perle rare na français, studio Merci Pro, vraiment on est ensemble. Prince yo déjà aza ko boche, vraiment bye bye, on se retrouve à la prochaine, ciao.